Bonjour, bonjour. Na pesi bino mbote. Mama Gita dit la pesi bino mbote. J'espère que vous avez bien bisika nyonso o bozwami. Ngai naza malamu nzambe azobatela, nzambe azopesa biso pema. Na mwana tobosa na koyebisa nzambe o merci te kwa bate azali malamu. Tobosa na te, tobosa na te opesa nzambe merci. Ya solo eloko ninga na yeli, na ngaki to solo la ba mama na batata. Ba mama na batata. Omoni tozali na moma moko boye ezali ke tango omoni eloko moko bopa moninga osepeli nango moninga patei osepeli nango partager. Hein? Ndi mama ki avandi boye omoni oka bo partager o partager o liker o partager na groupe na yo na esika ya WhatsApp na yo na Facebook na yo o partager po ndeko moko aza na musika kuna ayoka mwa lisolo. Na ye kolobela ni tomoni biso batu mingi ba mama mingi pa matena mwana mwasi pe tokuta na pela ba mama mususu ezake elo mo esalaka omona mutalata ya kitoko ayebi ko soigner pe ayebi ko lata pe na moi bo mona sape aza pe bien kitoko mais na butu ayebi teke na butu pe ba sapaka hein donc na butu pe to za boye butu ba sapaka ba ndeko na ngai butu esengeli pe o sape donc tango yozo ke olala esengeli pe o sape. Et ça quand tout ça pas na moi dans la magasin tu vas mélanger makambo c'est que sapi ya butu pe ezala ka ba mama na ngai sapi wana ya butu e ko compter ka te ya ba marié ba nan même yo jeune fille ozotala ngai liker partager tango yo ozotala ngai yeba ete même oza jeune fille yeba ete sapi ya butu ezalaka sapi ya butu même yo za mama marié sapi ya butu ezalaka yango wana to lobela lelo likambo ya ba pinjama comme ya ba nuisette na biso to lobela ba pinjama na biso nyonso ya hiver ya été nyonso to lobela yango wana ba mama na ngai ekozala très bien to okoti magasin kende pe kosala ba achat bimisa pe mo mbongo o pena lelo na koso maka ba nuisette na ngai o pena ndena sabu na koso maka ba pinjama na ngai ezali très important pamba te to yoka masolo mutu musupe mona batata musupe bazala facile ya kobeta lisolo oyo so déranger alors ça facile so abete pe lisolo bo so na mombala bete so tika katala lelo mo déranger nga boye siko eloko abongo siko omona nga yo lokolo linga koloba mama Gita dilo alomemi yango kaka olambi yango ya solo toyeba ko sape pe na butu mwasi esengeli oyeba ete na butu ne na zabo esengeli na lata esengeli na se protéger esengeli na zala malamu nga mota na koti na mbetu na ngai na mifiniki dra na se sentir kitoko na solo kitoko na pinjama na ngana lati to pe nuisette na ngana lati il faut na se sentir ndena satana moi ya il faut lukaka o se sentir ndenge o se sentaka na moi do yo mama so koti na douche obimi olobi non na lati do na lati na sukoli mais ozoki o matana mbetu ezali très important et puis ça ba ponga kitoko ba ndoto kitoko ba mama yango wana toyeba kobongisa mama na ngai nga nde naza boye robi mobo robi oyo tellement natongaka ngo na kala na moi nalata yango stel komisa ngo pinjama oh mama robi no yo komisa pinjama robi liputa yo komisa ngo pinjama nde naza boye nga nazala so t-shirt baby na bwaka yango te nde nakomisa yango pinjama mama na nga te wana nde te pinjama nuisette ezali nuisette pinjama eza pinjama elamba ya journée za journée soki t-shirt baby bwaka mais zati yo comme sango ekoma pinjama peut-être kolata ngo kolamba le t-shirt le ko ebeba na obima nango te na lamba na lati yango ba mama nuisette pinjama ba lambela yango te omona pe mutu alamuki abandi ko lambela yango te na kosukola na ngai yango be na lambela non soki okiti osukoli olati mama avo okota kuna na baba cuisine makambo sifo ko yeba pe ko mibongisa donc ezali ba biloko mususu il faut te baka ko solo so bosoli malamu eza très important mutu comprendre elo ni na eto zo ko exemple na yepe na ba pinja na yepe na bilamba pinja ni na zavu na bilamba posto lo ba mususu ke bimaka ezo bimama ko laksa moninga ezala très important ko mona ya to mona to tanga théorie pratique ne to ko sa ela mona ba stage donc stage kuna pratique yo zo mona na maboko yango wana ndeti boye to zo lokola exemple ya oyo ba mama to zo exemple lokola robe mama ki otie yebana déjà robe na ngai oyo na salela yango ba gommage na ngai bo mona ki yango déjà na vidéo to zo lokola robe oyo mama ndeti sikoyo oza na robe oyo tala ka ndenge robe ezaleli eza kitoko pe
pona ko zwila mo pepeza kitoko tozwa tomoni oyo robe mama gi opesa exemple siko nga lokwa na moni ke robe na nga oyo na bima na nga nango te donc na okomisa ngo pinjama non okomona mama soki omata na robe robe lokwa na lata na nga te na komisa ngo ya kolalela robe na nga ya kolalela même aux célibataires non robe na nga oyo ya kolalela non pamba te tomoni na robe oyo okosala ngo peut-être okolambela ngo pe okosala ngo pakusa ngo pe ndaku olati mais oyo nakomisa ngo ya kolalela non bamama totika makambo oyo elamba oyo ekima ngai elamba oyo ezala susu bien te yango nakomisa ngo nakoma kolala nango yango te elakisi ntango yo ovandi na butu tobwaki na mabele kuna ntango yo na butu na butu yo oke kosukola bamama esenge tozalaka na bamanto na biso oyo bapeignoir na biso oyo esenge tozala nango oyo esengeli ozala nango mama lelo na hotelema mwa mingi mpo tosala théorie ya tosala pratique fo kozalaka nango osombi couleur oyo osepeli nango osombi couleur moko ezokofrappe ezalaka bien outi kosukola esalaka kitoko surtout bino bamarie surtout na bino bamarie outi kosukola esalaka kitoko osukoli kitoko obimi ale yo wana okei nango ntina chambre ezaka ate yo makambo nyonso osisila yango na kati ya douche non kolata nyonso na kati ya douche non omemi yango boye soki oza na bana mikolo neti biso nde toza boye na koyeba ere nini na kobima na kotalatala na gauche droite nayebi ere nini na kobima donc nde naza boye na otambola nango te me nabimi nango nauti kosukola nauti kosukola mwa moto wana ezanga na nzoto nabongisi mpenza nzoto nanga bien nakangi yango mpenza bien nde naza kuna naa na eloko te nakangi yango mpenza bien surtout bino bamarie tala bibundeli yango oyo bibundeli nakangi yango mpenza bien nasisi kosukola tomoni donc nde nakangi yango boye nakei nango na chambre na ngai tomoni donc nakei nango na chambre na nga même papa aza na kati ya chambre ntango azomona nga boye ayebi deja ki oyo bibundeli ezali donc na mibongisi malamu tozolobela na mibongisi malamu ngai wana nakei kolongola manto na ngai tolobela nini na ngai peignoir na ngai nalongoli yango nde naluki na bandi kolata wana mafuta ti opakolaki malamu mafuta bapakola yango ntango nzoto ya na mwa mai tomoni nalongoli fo kozala nango na magasin ezalaka ya magasin ezalaka kozwaka mpe kaka ya pembe te zwa oyo eza na bacouleur omélange ozala nango mpe kaka moko teta mibale lokwa toolakisa boye nalakisi kaka moko tomoni ifo ezalaka na douche nao mpe basukolaka yango eza teke ekomi soki couleur nini banda otika non yango oyo il faut ozala nango soki oti kosukola ntango yo outi kosukola osilisi oye ozwi olongoli nini na yo wana nde oluki nuisette na yo pinjama na yo mpona olata tokei sikoyo na baexemple bamama oyo na hiver ezalaka malili ngai banini wana kokaka te fo nalata mo eloko moko maboko milai ya manche long mpo ekosala nga malamu no mama bapinjama eza basorte ebele ngai na wapresente bino oyo ya nga naza nango mais oyo mpo oza nango ezali bien oyo mpo komona na magasin malamu donc tosombaka elakisa koke na magasin fo somba ntango toza na moma hiver fo koluka ya coton ya bien mpona esala yo mwa malamu na hiver donc ngai nazolakisa bino eza baoyo ngai nalataka eza teke o mama geo tokosomba ya sika non eza oyo ngai nalataka eza normal mpe bachangeaka yango fo kozwa te oyo ekangi yo nzoto zwa oyo etiki yo donc soki olataka L ozwi XL na pinjama okotala forme nini ya pinjama oyo okosomba ezalaka très important mpo mati soki ekangi yo buto elukaka bongo te buto eluka elombo etiki yo oyo eza yango nalataka ndeti hiver eyo exemple kaka nazopesa donc namoni na otikala ya kotelema nani oyo hiver tomoni na hiver olati oyo ekosauve yo eza bien donc eza molai te tomoni donc eza molai te soki nalati yango ekosukela ngai na genou ya ere nalata yango ekosukela ngai awa na genou donc elakisi eza déjà passable okozala na pinjama boye mais oza ka sexy na pinjama oyo soki olati yango nzoto no esalama malamu oza na bassin ya malamu okozala kaka sexy na pinjama oyo ezali mpona hiver tomona yango na bamagasin eza mpona hiver okoki kozwa yango mpe kaka sorti yango mpe mosusu mpe yango oyo kaka ya hiver oyo kokolatela yango hiver eza ya betete donc na hiver okolata yango mpona esala yo mabe te mpona oyoka malili makasi te so nzoto mpe koti malili mabe
na hiver oza na nini moko boye ya bien esala mwa dessin mwa nini ozwi yango osombi oyo nde ya hiver eza mapinja yango ya milai te eza ya kosuka na genou donc luka oyo esuka na genou eza tokolo kozwa yango ya boye me ya molai wana eza ya bakoko yango te tokoti sikoyo na ete ndenge tobandi boye ta eza malamu toya na printemps elakisi fosombaka sikoyo banuisette oyo ya fosombaka banuisette oyo yango mutu ekosala yo malamu ya mokie kaka boye yo moto ozokota na mbeto ozosentir ki oza sexy olati kitoko tina butu donc oyo asukaka mpenza ndenge tomoni awa asuki ozwi mwa sous-vêtement moko ya kitoko sous-vêtement moko boye ezosala ndeti kaka ya nylon ya mwa transparente mpenza soki ndenge nini obeti yango na eloko ya boye tomoni obeti yango na eloko moko ya boye donc yo ndenge oza wana osape oyo eza babibundela mama dia bundela na mbetu na ye donc c'est ça eza boye obeti boye osape donc ntango ozokota yango na nzoto kosala mwa boye ale ebimi kitoko donc eza yango oyo obeti yango ekosala yo très bien biloko moko ya bongo tozokende mwa mbangu tozopesa baexemple oyo mpe okoki kolata yango ndeti na baprintemps boye oyo nde donc yo nyonso okobetela yango complet moko boye ya soutien na kati beti complet moko ya soutien ya kitoko me ya noir te mpo mpamba te aza noir yo soki okobeta ya noir te oyo eza kaka eza nango mpenza nini ya nino te me eza lokola na créer donc namoni eloko nga oyo naolata yango libanda te création donc ozomona obeti yango lokola boye lokola aza noir kobeta ye na noir te beta soutien moko boye ya bacouleur oubien pembe na kala so pembe oubien obeti bacouleur moko boye okobeta barouge okobeta eloko moko boye oyo esalaki ozomona na ntembu donc olati yango yo kaka moto ozomona na mobimba donc ezali eloko moko boye très sexy donc faut oyeba kocréer mama ntango okei créer ntango ozokota bozobima eyayayaya tomoni donc ndenge eza boye toza kosungana na butu yo olalaka na modele nini yo na butu mama olalaka na modele nini modele kaka robi nanga oyo yango na kokontinue nango non tomoni biloko ya boye soki obeti yango tozopesa na baconseil mama koloba te o mama gi akomi boye ndeni non eza conseil pamba te ntango ozosolola omoni babiloko mingi bavideo tozosala mingi ya des hommes bazobenga bamibali mingi basi babenga me bamibali siko ntango tomoni boye tika tosunga ndeko mwasi donc alandanga mpe donc ntango ozolanda ngai yo miyebela sikoyo kota banda kokende kosomba tomoni ya mokuse donc aza ma mokuse lukela eka mwa sous-vêtement moko ya kitoko ya bien oyo ezaki kotia wa l'aise ozomoni donc soki obeti boye ezali babibundeli oyo mutu akoki kolata donc basorte wana eza ebele tomoni mokie susu oyo susu ya rouge tomoni obeti mpe ya rouge boye donc ndenge eza boye ezali tozomona yango ndenge ezali eza lokola soutien ebeti yo boye oyo soutien eza lokola soutien omona ndenge ezali obeti ekozala très bien nsima nango tomoni donc oza na yo boye mpo soki omatano na mbetu mama ya okomata nango na mbetu fo kozalaka sexy même yo moko kozelaka te nga so nakomi nde marie nde nakobena kosomba non oza na oselibate sombaka kaka yo ozelaka okoma marie bongo somba non mama ndeti biloko ya bo omona yango na magasin te na magasin omona yango te obibundela mama magia to lobi oyo esalisi oyo nzuluki te tochangeaka so omoni nzuluki makasi change ochange yango lukisu misusu tomoni oyo susu eloko ya bien donc soki obeti fo kozala bacouleur moko ya bien ntango ozobima ozotala couleur ndenge nzoto na yo ezaleli ya donc omoni eza nuisette moko ya bien ezalaka cher bamama biloko mosusu toomona oyo pamba kaka boye me soki okoti na magasin ezalaka cher me kokipe te pamba te osomba deja elamba ya 50 euro ya 100 euro bongo sikoyo kolata ya butu pourkui oluka kolukaka barobi non kolata butu mpe fo bongisa yango bongisa kolata ya butu ekozala très important epai na yo surtout les femmes mariées surtout vous les femmes mariées les femmes mariées tomoni il faut kosombaka biloko moko ya boye oyo sikoyo ya molai nango sikoyo mais aza coton te aza nylon aza molai donc soki olati ye boye ezali très bien ye okoki kolata ye même na hiver tomoni okoki kolata ye même na hiver même na été mpo na nini nalobeli bongo nalakisa bino ndenge elatameli lokola aza na bilamba na se tomoni aza boye sikoyo ntango yo okosala omoni etekama mpe bacomplet tomoni eloko nango ya likolo obwakami nango donc otala mpe tele na yo mpe
moi film na na butu na papa mais obiki ah malili te ozu bwakami na oyo ota moi film na papa na salon obwakami nango siko boye tomoni tango obwakami nango boye so aider yo ke malili ekota yo te mais oza na eloko moko boye obeti ezali sexy eza bien eza couleur ya kitoko ezali malamu tomoni na magasin ezalaka donc soko beti boye botala film na bino oza na yo à l'aise okokoma nde na butu na chambre nde olongoli yo moko boye bike na uti kosukola na vai na salon je suis à l'aise donc tomoni oyo mwana alobaki eza likambo ya théorie likambo ya pratique tomoni donc pinjama na yo oza na pinjama moko ya kitoko tomoni ndenge beti donc oza très propre très propre boke pa batu na vacances yo oya kobimisaka ba t-shirt moko bozoke kolalela biloko ya boye nde oza na vacances pa batu uti kosukola mpe olati na yo mpe boye eza très sexy eza kate wakomemela bato barobe wana robe ekokanga suti yango nde nalalelaka non robe nanga nalalelaka yango non robe nde ya kolalela yango tozomona ezalaka eloko moko ya bien tozomona donc ngai na yo tomoni toza kokende mbangu eza biloko oyo ngai na ye kolakisa yo eza kate mindele moto bamona yango ngai na ye kolakisa donc nde eza boye nga na Afrique nazalaka makasi na tombola biloko boye bima mingi na tombola bamama na boza na Congo biloko boye ebima mingi na tombola papa te mindele batindaka tinda ekendaka siko nga nazala makasi na tombola pamba te nalingaka mpenza pinjama eza teke yo toyekola yango na poto nord donc toyekoli yango bana na Afrique nalingaka mpenza pinjama nalinga yango lokwa nalinga yango ifo nasombaka mpe donc na Afrique namda kokotela yango batombola so na poni mibale misatu okomona kaka eleki tomoni eloko moko ya boye eloko moko ya boye soki obeti yango donc oza bien oyo nga nalataka alekanga kaka moto mobimba alekanga kaka bongo koleko te ntango oza na robe wana kaka soyeba te biloko nini biloko ebombami kuna bando obombaki yango tomona ndeti boye aza mokuse asuki awa asuki awa tomoni nsima na ye zwa nsima na ye aza na mwa ve moko boye tomoni aza na mwa ve moko boye ve wana esalaka kitoko makasi eloko ya ve wana esalaka mwa kitoko makasi aza na eloko ne ya likolo tomoni aza na eloko ne ya likolo neti boye mama obeti eloko moko boye ata kutu moto yango azalaki ya kovimba na ndenge nini akolanda yo moko mpe kozala na esengo mosusu tomoni oza na boye oyo eza nango ebetami nango tomoni ebetami noir oluki mwa sous-vêtement mwa moke boye obeti tomoni to aza kitoko bamama toyebaka ntango tozali kokota na magasin toyebaka biloko ndi mpe tozoluka tomoni oza boye bota tele na bino eza mokuse tomoni aya mokuse asuki awa aza ya mokuse ya molai nango bomoni yango oyo sikoyo ndenge aza boye soki ovandi na yo osentir mpe bien ndeti na ete boye osentir mpe bien eza kaka mpe tokanga yango koki mpe koyela yango na position ya boye ovandi na yo donc eza pinjama tozomona baniseti ya bien oyo ezala na magasin toza kosunga na bamama pamba te soki osali boye te pasi tata nalobi mama pardon moye natinda yo eza te moye natinda yo eza te kekende kosolola na ye mais tozomona kaka na boye okolata eloko ya bien yindi tomoni oyo sikoyo couleur sikoyo tozomona bleu moko moye nakoti yango na nzoto sikoyo eza te po eza grave tozomona bleu moko donc olati pinjama moko doyo moko ntongo ozobima donc fo kozala na babiloko moko boyebiki eloko oyo mpenza ya ngai to mona kobima na kobeta yango yo moko mokolo na mokolo esengo olobiki lelo mpenza yo tozomona eza bacouleur ezaka bacouleur ebele tozomona obeti yango ya molai mais azali komonana aza transparente bongo tala eloko nango ya pembeni tozomona mais eza biloko moko il faut kosombaka mpo batisonga na sombi boye ezali ke yo mpo okosomba yango donc ntango osombaka babilamba ya 50 euro okoka kosomba yango eza kaka question ya makanisi eyaka question ya makanisi tomoni donc obeti yango eza nanu ya sika tomoni donc ntango obeti yango awa nyonso yo nyonso kozala mpenza ozali komonana tomoni ozali komonana donc baparti oyo ntango ozolata yango awa nyonso oza ya komonana donc eza biloko moko fo kota na magasin otalaka mama so ozala na makanisi wana te
tomoni yango toki bibundeli siko babakiseli yo mwe eloko ya boye mama babakiseli yo mwe eloko ya boye sikoyo eyindi babakiseli yo mwe eloko nango sikoyo ya boye na kati tomoni donc yeba ke bibundeli oyeba ke nde naobima boye nazobima tu vois nazobima na mwa mwasi naobima donc bilo mo ya boye bacouleur nango ezali nakobimisa nyonso te donc nakutani nango abiyaka na mema memo bacouleur tomoni oza na eloko moko boye etosala yo kitoko makasi ntango yo olati yango ekosala yo bien makasi soki omoni oza na posa nango tokoyeba ndenge nini tokosalela bapinjama moko ya bien donc ntango oza nango oyebi ke nde naza boye nazali malamu donc ngai na yo toyebaka ndenge nini ya kosalelaka bamama ezali te ke mama magi aza kosevante mama magi atie bapinjama na ye wana aza kosevante non mama na ngai eza ke ngai na yo tozosolola tomoni pinjama ezala eloko ya bien nayebi te so basi nyonso basanta yango bato nyonso basanta yango ezala eloko moko ya kitoko ezala eloko moko ya bien oyo oza ke oza kose sentir à l'aise ntango yo omoni osukoli bongo obongami mama olati eloko na yo ya likolo so osambeli osi kosambela mati na mbeto ezali très bien même si oviva yo moko ezali très bien mpe na likolo na yango ntango yo olati pinjama bongo na likolo na yango ai eza kaka te oyo ngai nasombaka baparfait na ngai nasombaka eza kaka mpona sortir baparfait kaka mpona sortir non esengeli yo moko esanta solo kitoko ngai nalela solo kitoko donc so na mati mpenza na mikoti nauti kosukola na koti sikoyo na mifiniki dra na ngai nanu boye na miyoka nanu boye osantaka solo wana sepelaka nango yo moko osantimaki 2 minutes grave donc oza na mwa parfait na yo tosala publicité te mwa parfait na yo na parfait na mama sombaka parfait ya cher ata une fois na mois ndeti osombi boye ekowumela ozeli so avec style osombi so mosusu osombi parfait na oboye ndeti oyo na osalela yango mikolo oyo nomanga nazala moto ya scandale mais mikolo oyo namonaki osolo kitoko na osalela oyo ezali na prix ya likolo mais luka osomba pamba te ozolia ozomela sikoyo soki osali bongo ntango yo omoni olati pinjama na yo bien bapompaka yango teke opompe soki nzoto mobimba soki ndenge nini non ntango yo olati pinjama na yo nuisette na yo bien omibongisi mpenza bien nde ozwi ofongoli opompe mokie awa opompe mokie awa opompe mokie na maboko opompe awa awa mama opompe mokie awa opompe mais opompe boye te pompe na maboko tia boye na nzoto donc oluka na yo te soki nini tia boye na nzoto opompe otie boye na liboko opompe awa na libumu na motolo opompe donc faut se sentir solo kitoko mama solo kitoko tolobeli likambo ya komibongisa na butu donc otie na parfait na yo elakisi osape na butu donc totalaka te basape na biso ya moi sape ya butu mpe ezalaka ngai naye kolakisa bino tala sape ya butu ndenge ezalaka omoni donc soki oza na babiloko nomoko boye mpona yo moko po esala yo bien po esala yo bien po oyeba mpenza ke te cerveau nango mpe osepela nango mama cerveau nango aosepela nango pamba te amoni ete ozali koarrange ye po cerveau baarrange yango ozali koarrange yango ke ntongo etani na lamuki na koti douche na longoli pinjama lobi na butu ekoki na journée nalati bilamba mosusu tokomi na butu cerveau mpo azomonaki butu yo mpe ozwi po travailler sur cerveau na yo okei osukoli olati nuisette na yo ntango yo olati yango cerveau ayebi ke toki kolala okolala mpe na kimia conseil kana opesa yango wana bamama tomona yango mabe te mama magi nalakisi ndambu oyo ndambu mpo nazala nango nalakisi mpama te mama esengeli ozala nango ebele ndeti na hiver na ete boye na ete soki ebandi elakisi okolata nuisette na yo te o 2-3 fois non mosu mwa olali otokaki mingi lobi na ntongo ifo longola yango elakisi fo ozala nango ebele somba moko na ntango ya basolde osombi mpe moko obombi ozolata yango bongo oyo mpe ya hiver oza nango okolata yango na hiver totokaa mingi tokolata yango lelo lobi olongoli yango osukoli mais mosusu okomona abimisi nuisette wana eloba nango tata wana alobi abimisi yango asali nango une semaine yango ka azobimela na yo nango une semaine soki alamuki na ntongo abandi nanu kobendela yango ndako kopangusa ndako komeka kosala misala mike apres alongoli yango atie kuna ake kosukola alati bilamba mosusu
sikoyo alati bilamba mosusu wana butu mona azongeli yango lisusu mama so ozala bongo tika toyekola kosape na butu sapa butu ezala très bien so ozala bongo tika tolobeli bamama me batata mpe batata biso kaka te bamama kaka te fo bazala sexy liboso na bino bamama kaka te fo bayebaka kosape liboso na bino yo mpe tata il faut kozala sexy liboso ya mama eloko oyo mama ya alingi yo mpe meka kosalela yango batata naza nango te moya nalakisa bino eza te nakozwa ya bana te ya bajeune garçon nanga te nalakisa bino non do elakisi ngai nde naza boye tellement nalingaka pinjama bana na ngai mibali bayebi yango nasombelaka bango naye mpenza nasombeli na bwakeli oyo ya etoyi nayebisi oyo ya zoma oyo ya ete oyo nde eza boye eza hiver mwana omona azolata bapinjama azobima batata bapinjama ya kitoko ezali ya hiver omona maka eza bien mpenza na pantalon yango complet eza te kaka t-shirt wana yongo nodunga kolalela oluki pantalon moko maxi non osombi mingi tomonaka ya hiver ezali ya maboko milayi ntango yo osombi yango pantalon yango azala mingi bacouleur ndenge mosusu oke kolukela ye susu t-shirt nango otie mosusu ezali eza lokwa basous-vêtement eza sous-vêtement te ezali ya kolalela eza lokwa bakilote moko ya mikuse oza nango oza na t-shirt nango lala nango bima mpe bien liboso ya mwasi na yo se parfume mpe bongisa mandefu nango mpe soki ezocuba bato wana ezalaka mpe bien te so mandefu bandocuba mwasi esilisaka makambo donc yeba obongisi malamu oza na sengle neti na ete boye obeti mpenza sengle na yo obeti mpenza boxer na yo ya bien boxer moko ya bien balobi kaka te ya kombo boxer moko ya bien ezwi yo mpenza très bien obeti sengle na yo obimi mpe sexy liboso ya mwasi na yo mwasi no mpe asepeli basi mosusu balingana yango basengle aomonaka mobali soki oleka na sengle donc esala ye bien moko boye aosepela nango donc yo era ete boye il faut koyeba kose sacrifie obeti mpenza sengle moko ya kitoko sengle moko ya bien madame nanga alingaka basengle sengle moko ya qualité basengle moko ebeta boye sikoyo eza na badessin moko boye liboso obeti yango obeti mwa joking na kati ya ndako yo wana ozoleka obeti mwa kilote soki oza moto ya bakilote tata obeti mwa kilote moko ozoleka na kati ya ndako mwasi mpenza akotala oyo kama misu na ye mpenza echange mpenza ke nga nde nalingaka biloko ya boye yango wana tata tokondanaka bamama te ntango yo omoni mpe mama na yo aza na problème wana aza na problème biloko ya kolalela bima na ye me mo soko bimi otali elamba na ye alataka elle bon lokola alataka elle na kolukela ye misusu ezali neti oyo noir na laxe eza pepele donc soko olataka elle somba mpe kaka elle mpo aza pepele aza lengalenga il faut osomba mpe kaka elle nango me misusu ezali neti nuisette so mwasi alataka elle bien m kozwila ye numero wana te zwila ye xl nango po ere alati yango azala bien ekanga ye te ntango yo ozosimba ye aza na facilité mpe yo mpo oza na facilité ya kokotisa neti maboko partout mais soki ekangi ye oba osimbaka likolo na yango donc ekozala mpe ndenge mosusu donc yango wana bamama na ngai tobongisa bongoni sap do sap ya butu yango wana nameyi kolakisa bino mokie bamama oyo balingaka mpe kolala neti na bakilote ezali pe nuisette mosusu ezali ya sengle ekati boye nga sikoyo nalala na biloko wana te nalingaka mpenza ya bakiloti te mais olati nuisette mosusu ezali nuisette ya mokie ya sengle ekati boye eza na kiloti nango ya mokie donc eza complet babiloko wana mpe ekozalaka très bien donc ntango olati yango ozoleka mpenza ozosentir mpenza nga sikoyo nalata nanga wana te nalataka ya robe nango natie sikoyo wana mpe ezalaka kitoko pamba te kiloti nango il faut ozwa mpe ya monene pamba te etika yo ozala na facilité donc il faut etika yo kiloti nango donc biloko moko ya bongo toyeba kobongisa parfait kotiaka kaka te mpona obima tia parfait na butu meka kobongisa moke ntango moninga azo yoka solo kozalaka bien ntango yo moko mpe célibataire olali oyoka solo wana ezalaka bien eza kaka te ke il faut namibongisa kaka mpo naza marie il faut nasomba kaka mpo na séduire mobali nanga non c'est séduire yo moko ezala très important tomoni liker et partager donc mama gi alakisi oyo ye amonaki alakisa donc esunga biso batata mpe bokende kosomba bakomatelaka mwasi na bakiloti moko te bakiloti mosuki ya nde non somba kiloti nango ya pepele na désolé mwana alakisa bino batata eza te me boyebi yango okei kosomba na magasin ya bana mibali kote ya bapinjama mpe ezali bana mibali kote na bino mpe ezala na bapinjama ezali omona t-shirt mo yoka tango ya kobimela me ya kobimela te eza t-shirt mo ya kolalela donc omélange babiloko nango moko boye ekobimisa yo très bien donc tokondanaka bamama te mais yo moko mpe tata mitalaka aire moko donc mama bibundeli bomoni donc bibundeli yango wana sape ya butu donc sape ya butu osala ya mwasi ozala bien makasi donc fo milingaka omoni moto ava ya kolinga yo moto ava alinga yo yo fo milinga déjà fo milinga déjà
eza te ke oyo nakosalaka soki nazwi mobali nakosalaka soki nakomi marie. Non, jeune fille na biso bobotama na poto, jeune fille na biso ya solo, surtout bino bolinga jogging, olali na jogging, olamuki na jogging. Non, kende kosomba biloko na yo okoyekola bongo ti okomema ngo na ndako ya libala. Okoma na ndako ya libala yo na jogging na wana t-shirt no yo wana ozopasona. Non, kuma jogging ntango nyonso baluka jogging. Non, luka mwa robe moko boye ya kitoko na ndako mpo olati mwa robe moko boye ebimisaka bien. Mais bana basi bana biso jeune fille okoganga ndenge neti bayebisa bakoke jogging yango yango mutezalaka pinjama yango mutezalaka teni ya ndako. Non, il faut koyeba komélanger ekozalaka très bien. Mama il faut koyeba ko biso ba mama pe tokoma na milimo wana oza na kati ya ndako mikangi jogging ozobaluka na jogging. Non, luka mwa robe moko boye mwa jupe moko boye okomona obi na vie kozelaka te moto ya korendre yo heureuse. Na vie kozelaka te moto ya korendre yo heureuse. Il faut koluka ko se rendre nanu heureuse yo moko. Et ça très important. Il faut koluka yo moko bunda o se rendre heureuse. Après moto ya ko bakisela yo osepeli na yango. Soki te ezala passe. Ba mama na biso ba jeune fille boza pe na Afrique. Nga mama magi na botami na Afrique na koli na Afrique na mikuwa na ngai ekoleli na Afrique. Mais na yebaka kolata pinjama. Na yebaka kosomba musette. Po ozwa yango na magasin ezala moi parce que nde na tombola. Moi jeune fille koyoka soni na tombola. To moni biloko mindele balata ba nuisette o peut-être comme les équipements te. Yango basala ballon ekei. Emsuda ya sikate mais kende na ballon. Nga na mndao ki na ballon. Na mende ko sepela na ngopa mate na Afrique na mndao za nango ya kitoko makasi. Ba cycliste ne to lati jupe faut za na cycliste kitoko. Na Afrique na mndao za na ba cycliste kitoko makasi. Na mndao za na ba pinjama kitoko makasi. Pa mate na mndao ki ma na tombola so na koti na nga na tombola na za na mwa quelque chose nana. Na trier. Okomona obimi na biloko moko boye ya bien. Mo poko bima pe na ba soutien moko ya bien makasi koleka oyo ya kato. Okoleka pena ba soutien ya kato. Donc obima na biloko moko ya bien donc secret na pesi bino ya ngwana so ningo zo ba nuisette ya kitoko ba pinjama ya kitoko. Kota na tombola o trier oye na ngona ndako vandisa ngo na omo mbwakela yango mwa soki detol wana pona ba désinfection o sukoli yango malamu otandi. Donc yo faut ça la bon chaque mozo ko lukata misato faut ça nango ebele surtout biso na Congo faut ça nango ebele ozo kende ko luka pe elaxi chaque mois mama il faut kota magasin o lukata misato tango moni yango na solde même boza na mbongo te beta mutu meka ko somba yango po ereza na prix ya likolo ezaka cher. Ezaka cher mais cher yango eleki ba biloko to olata te eleki ba saki oto somba te ba mama yango wana pona ki ebele te. Ngai na laksi bino bibundeli. Donc bibundeli ezaka très important. Obongise longi na malamu, omitie mafuta malamu. Zaka obligé to o sa maquillage neti nga boy. Ba video na ngani so na sala na maquillage te za ngona ba poudre te. Eza ngona eloko. Soka na peigner kaka oyo na mascara na peigner kaka oyo esili. Donc obmanoka kitoko. Eza la tamo pe na osepela pe na lobi na tia beauté na kotia beauté. Na kotia poudre na ngai eza boy. Mais ezake il faut ko yebaka komi bongisa pona butu soko bongami na malamu sali penza malamu otie pena nuisette no ya kitoko poso na awa ezobenda kitoko mafuta ya opakoli pena mafuta okotisi yango mutu soko ke kolala onga na pakola mafuta na butu te poani pota ko ba osimbo bo nzoto ezala yo mo peta ko mutako misimba bo nzoto pe obona o mabe il faut kotia mafuta omipakoli mafuta esala a mwasi a mwa lisse moko bo mafuta moko boye mwa huile moko boye mafuta moko boye sa mwa huile moko boye faut sala na mwa huile moko boye otie esala ko mafuta huile ka normal to mona ya corps ya nzoto esala lisse otie na butu ta kopakoli mafuta nono pakoli mwa huile oza ko glisser lokola mongolo moko boye moi oza ko glisser mo lokola mongolo mutalo ko mbuma moko boye na nzoto lo penza ya koluka oza ko glisser tango mutalo simo satike na nzoto oza ko glisser ko ya na nuisette nazo mona ndenge kaka simba ki nuisette aza ko kita na ngoti na nzoto ba mama OK. Bisous napesi bino mbote na souhaite bino ba bonne journée. Nzambe abatela bino to sololi lisolo ya ba mama gina bandeko na ye ba sololi na ba tata pe to bonisa. OK, wana nde to komona ete to kozalaka na kimia pe to kozalaka heureuse na banzoto na biso. Bisous, like et partagez.